Chefi Andi Ladio Muzulu. Na koboye tata mwana petata molimo mosanto. Tokozwa lisusu mokanda na tata Nzambe po na kotanga ba texte oyo te prévoir na mokolo na lelo. Na baye bakomi un peu tardivement totanga ki mikanda mibale. Totanga ki liboso na somme de David 32 de 1 à 11. Nde tolekaki na mibeko, tozui ango na Deutéronome 5 de 1 à 21. Pour ceux qui sont arrivés après, nous avons lu, nous avons fait deux lectures. Premièrement, dans le psaume de David 32 de 1 à 11, et nous avons lu le décalogue dans Deutéronome chapitre 5, de 1 à 21. Nous allons prendre notre texte de méditation dans la deuxième épître de Timothée. Deuxième épître de Timothée. Deuxième épître de Timothée, au chapitre 2, nous lirons verset 18 jusqu'à 21, 19 jusqu'à 21. 2 Timothée chapitre 2 verset 19 à 21. Tobodela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Papa Simon Kimbangu kiangani Nzambe molimo mosanto. Topesi matondo epai na yo na mayemoso saleli biso na bolingo na yo epai na biso. Po ete lingaki ote na mokolo na lelo tozala na esika oyo. Po ete tosanjola kombo na yo. Po ete mokolo yo ezali bule. Yo bulisaki yango. Au Seigneur, la biso banana yo, toya kaliboso na yo, ponaroyoka malako na yo, oyoyo, kope sa biso bakasi na kondima na biso. Papa, oyoki banze bona biso na kati na esika oyo. Oyoki ma bondeli na biso na kati na esika oyo. Pe oyambi makabo otopesi epai na yo. Na tango oyo. Ya koyoka liloba na yo, tosengi na yo Nzambe na biso, okota na kati na motema ya mwana na yo moko moko. Ofongola matoi na biso ya molimo, poete na maye oyo tokoloba yo Nzambe, kaka, ovani zango na kati na biso, na tina ete koli sa kondima na biso.
Yaka yomoko papa nakati na esika oyo poete biso tozali bana na yo tozali kotala kaka yo matoi na biso tozali koyoka yo ndenge mwana koyoka kaba boti na ye yaka osalisa osunga biso salisa bana oza nakati na nzela ozali koya poete transport ezali difficile ndenge oyoki yango yo okokisaka nyonso ozala na liboso mpe ezala nsima poete nyonso tokosala nakati na esika oyo esalama na kombo ya yo mpe na bolingo ya yo nzambe na biso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosanto amen na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosanto batata na bamama touti kotanga mikanda misato totangi somme de David. Ndenge tokolobaka ntango nyonso koyemba ezali kobondela mbala mibale. Cantique ezali nzembo. Ntango tozali kotanga yango bango na ntango wana bazali kobeta mpo na lindanda biso tozali kotanga yango ndenge moko ntango biso mpe tozali koyemba. Na kati na mokanda na tata nzambe bapsomme ezali 150 toyebi ke bapsomme ya esengo ezali bapsomme ya pasi mpe ezali ya lamentation ndenge tokolobelaka ntango nyonso na fondation toyebi ke na bapsomme 150 oyo 100 eyebaneli bato po ete na kati na yango David azwaki 73 Azaf azwaki 12 ba fils de Koré bazwaki 11 Salomon azwaki 2 Moïse azwaki moko na Etan oyo nyonso 50 eyebaneleki bato te batiaki yango na moto ya David po ete ye moto akomaki mingi ntango nyonso tokotangaka loyembo ezali po ete tokoka koyeba nini elekaki na ntango na kala bango basalelaki nzambe ndenge nini biso bonso toyebi David David azali moponami banda bomwana na ye nzambe atiaki ye elembo elembo oyo nzambe akotiaka ekobungaka te quel que soit le temps po ete ye alobi na kati na mokanda na eclésiaste il y a un temps pour tout ntango yango soki ekoki nzambe akosalaka nyonso na mwana na ye David na koponama ye aponamaki azalaki nganga nzambe monene mpe mokonzi monene mpo azalaki roi mais malgré connaissance ya bonzambe na ye azalaki mpe na nzoto mpe azalaki mpe kokweya mais ntango nyonso azalaki kosala lisumu azalaki koloba te nga naza roi azalaki kosanorgueillir te azalaki koloba te mais azalaki kozonga nyonso ntango nyonso epai ya nzambe mpo ayebi monene ya nzambe ayebi faiblesse ya moto comme tel yango wana akomaki psaume oyo totangi oyo ezali psaume de la repentance na kati na bible bapsaume ezali ebele oyo yo ya repentance soki totali psaume 6 ezali totali 38 soki totali surtout oyo ye akomaki na psaume 51 ntango amonaki te asali mbeba oyo ya monene oyo na boyebi likambo na tata nzambe ye akokaki kosala yango te tata mama esengeli na ngai na yo tozalaka toujours dans le priere tozalaka toujours vigilant parce que satan akoki koleka na banzela ebele mpo ete akwesa yo na ntango meme ku tozali kosambela ye azali kopesa yo makanisi mosusu mpo ete kaka akoka kodivertir yo okoka kokweya toyebi
histoire monene ya David na kokweya oyo ye akweyaki tango ye akwesaki mobeko na tata Nzambe oyo ezali te ko convoiter te ye a convoité mwasi ya soldat na ye Uri mwasi wana komo na ye Batsheba na kati na royaume epai ye azalaki basi bazalaki ebele ya mike ya minene ya ndenge nyonso me miso na ye Satan amemi yango kaka epai ya mwasi wana akokaki mpe koloba tata Nzambe libisa ngai Satan alongwe po ete Satan bakolongolaka ye facilement Satan balobi na biso ombeni musambu yike sundi lwanga Satan bakokimbaka ye na libondeli soki obondeli Satan akimi tala faiblesse na ye epai ezali mais soki mabe ezali obondeli te ozali kotala yango lisusu ye akoti makasi mpona kozwa yo koambale yo. David akweyaki na kati na lisumu ti kobengisa mwasi oyo babengi Batsheba aya epai na ye. Lisumu ebotaka kaka lisumu yango ezali lokola matiti mabe okoki kosala jardin na yo nuna na yo ekobota noki te me matiti ya mabe ndenge kobima donc akeyi abengi ye asangani na ye mwasi ayebisi eke nakomi na mokumba amoni te yango ezali pasi na rang na ye sikoyo amoni en tant que mokonzi mpe moto oyo alendisami na likambo na tata Nzambe lokuta eye parce que convoitise ememi adultère adultère ememi lokuta asengi bakende kobenga Uri oyo azalaki kobunda aya alobi na ye nga nazali roi na ordonne yo napesi yo permission ozonga na ndako na yo mpo na nini alingi abomba mabe oyo ye asalaki mpo ete tata na soki akeyi asangani na mwasi na ye bamona te ye moto azali mokonzi na mokumba wana me tata Nzambe bakokosaka ye ndenge oyo te mpo ye akomonaka mpe ayebi nyonso tata maman tata oyo aboyi na ye aboyi na ye kozonga alobi ngai nazali soda ndenge yango ekomami na kati na mokanda tokotanga ya Timote na conseil Paul apesi ye alobi ngai nazali soda baninga na ngai bazali kobunda ngai nakoki te kokende nazonga na ndako na ngai nakolala na liboso ya campement na basusu David atuni eske Uri akendaki na ndako na ye balobi te akendaki te amoni te akomonana asengi batia ye na liboso tala tata fertilité ya lisumu lisumu ememaka kaka lisumu azali kokende po ete aboma ye asengi batia ye na première ligne Uri akufi ye amoni neti ye abiki me tata Nzambe akomonaka nyonso ndenge tokoyembaka liso ya Nzambe moniyo masokosala omokili oka obombami miso manja mbe emoniyo bongwana banga kanda ya Nzambe miso ya Nzambe komonaka moto banda na libanda tina kati po ete nzoto na moto ezali tempelo ya tata Nzambe. Le corps de l'homme est le temple du Saint-Esprit. Nzambe atindi prophète Nathan. Kende koye bisaye ma yeye asali. Tango Nathan ye pa inaye ayambie na esengo nyonso.
alobi bosali na nzambe yeli nini ya bina yeko yebisa yoko ete moto moko nakati na royaume na yo azali na banyama ebele bibwele ebele me pona koyamba oto na ye ake yiko zwa kaka nyama moko oyazali na moto azana ye kaka moko nde ake ko botola ye yango poeta kwa koyamba oto na ye. Ye atuni nani nani moto wana ifuwa ye batengai nazalia na alibie zali yo nde natangu wana bo moto bo nzambe ezongi epai na ye nde ngeni nozona basi ebele na kati awa oke neko zwa kaka mwasi ya moto po o satisfere Satan oyo yo invite na kati andako na yo yangwana ye akomaki psaume oto tangi psaume ya repentance ya 32 surtout na 52 nde yango epesa meli mais tata maman soki tozwi psaume oyo 32 a partir ya moi histoire otopesi ezali mpona kolakisa te bolimbisi epesaka esengo epai ya moto tango oyo osali mabe ezali lokola ozali na mokumba monene sauf soko ozali na discernement te mpo bato ebele bakosalaka mabe mais amoni yango kaka ndenge wana mai tango ozali mwana na nzambe soki okwei okomona te ezali kosala yo mpasi okozala na culpabilité yango ekozala mokumba monene soki osengi bolimbisi yango ekopesa esengo yango ekolongola kilo David kilo nyonso elongwaki mpo ete asengaki bolimbisi epai ya nzambe quand bien même ye asali jeune mpo ete amonaki mwana oyo azalaki kobota mazali mwana mobali ye azali koluka mwana mobali oyo akoya na trone na ye alali na se aleli agene mais ndenge nzambe alobaki te mwana wana kokufa mwana wana akufaki mais ye asengaki bolimbisi atelemi bopesaka biloko na lia balobi mokonzi ntango mwana aza na pasi ozaka alobi na ntango naleli epai ya nzambe nzambe azongisi ye te ye akoya susu epai ngai nazali te mais ngai naokende epai ye azali tata mama bolimbisi la repentance tata nzambe soki tosengi ye bolimbisi na ndenge na solo nzambe akolimbisaka ndenge kaka molakisi oyo akomi likambo na kati na tablo akoefase yango yango komona na lisusu te ndenge kaka tozali komona papa molimo mosanto papa simoki mbango moto aye na liboso na ye azali kotuna ye ah ngai naliaki naliaki ndeko nanga mobali naliaki mpe boye naliaki mpe boye mais ntango moto aye kolela epai ya nzambe nzambe alobi moto ya sengi tosala nini o oh, tolimbisa ye tolimbisa ye na kombo ya tata ya mwana ya elimo mosanto alobi kozongela lisusu te mpo ete ye alobi soki likambo oyo osalaki osengeli yango bolimbisi soki ozongeli yango nyonso ezongi tata mama esengeli na ngai na yo toyeba lisumu oyo tokosalaka en pleine conscience oyebi kozali kosala lisumu mais ozali kosala yango lisumu wana ezalaka pardonne te mpo ozali kosala yango na nko to prendre conscience mpo ete vraiment nzambe na biso ndenge yango ekomami na kati na mokanda na kotanga une fois encore heureux celui à qui la transgression est remise à qui le péché est pardonné heureux l'homme à qui l'Éternel n'impute pas l'iniquité et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude
esengo na moto oyo lisumu na ye Nzambe alimbisi yango tata mama na tango oyo ngai na yo toyebi te na 2023 papa alobi na biso boye tozongi na zero yango elingi koloba nini elingi koloba te moto na moto atika likambo ya mabe oyo ye azalaki kosala longwa na nzela ya mabe po ete tozwa demarage ya sika po na nini tokozwa demarage ya sika batata na bamama parce que tata Nzambe alingi a récupéré bana na ye tala récupération ye azali kosala tala bolingo na tata Nzambe epai na biso alobi nazongisi compteur à zéro eza lokola yo ozali na niongo na banque ozali surendetté mais banque alobi to efface niongo na yo quel soulagement biso tozali surendetté na péché po ete ntango nyonso tokosalaka lisumu mais Nzambe alobi totia ndelo na efface lokola meshi ya efasaka tablo sikoyo vraiment tokende na zéro. Tata, mama, yo lobi nini. Tata, mama, ngai na yo tozali esika nini na mokolo na lelo. Touti na mois de janvier, tozali kokota na mois de mai. To traverse mois monene ya avril. Na ba fête menene oye koki ko ningisa kondima na moto. Tozali kokota, tokoti na kati na mois monene o tozali kokenda le 25. Lingomba oyo tata mama ezali lingomba ya Yesu Christo. C'est l'église de Jésus Christ par son envoyé spécial Papa Simon Kimbaru qui est le Saint-Esprit. Tozali ko pousa na le 25 mai. Est-ce que ngai na yo ardoise ezali efface toto komi yango lisusu. Yangwana tata mama totangi likambo yo. Yesu Kristo mwana na Nzambe ayaki akufaki na tina na masumu na biso. Ye alobi nga nalingaka masumu te po ete esalaka pasi. Tozali kopusana dans quelque temps na mbotama na ye. Est-ce que compteur na ngai eza kaka na zero to na bakisi makambo mosusu. Yangwana Tomi pesa epa ya tata Nzambe, to sale na Nzambe, po ete Nzambe akorako longola. Nyonso ya mabe, pe soki eza na biso tokende kosenga bolimbisi, la confession, to salaka yango tango nyonso, po ete to salaka toujours petwa. Yango ezali na kati ya mibeko. Mibeko epesalemaki bana na Israël. Oyo totangi ezali repetition ya mibeko. Po na nini repetition ya mibeko? Po ete bango bakomaki po na kokota na mboka ya elaka. Yango wana bapesaki bango mibeko. Po ete ba reprendre, bazonga a zero, bakoka kokota na kati na mboka ya elaka. Mais batata na bamama toyebi ke ezalaki pasi po ete mibale kaka bakotaki. Doute ezali lisumu. Kotosa, kozanga kotosa mibeko ya tata Nzambe ezali lisumu. Mais lisumu ezali nini? Lisumu ezali kotrahir Nzambe. Soki ozali mondimi, nazali mondimi, nasali lisumu, na trahir Nzambe. Na trahir fwa nangai. Lisumu ezali kotrahir Nzambe. Tangwa dana Eve basali yango, Nzambe abwaki bango 4400 ans ya moto mwindu na kati na pasi. Si le loyo li sumu wana ezali alors que ngana yo to senga pardon ya Adam na Eve li sumu ezali ko trahir Nzambe
Soki o trahir nzambe nzambe akopesa yo mokongo. Tango wana nyonso kosenga nzambe akoyo kongo lisusu te. Yangwana batata na ba mama. E sengeli na ngai na yo tata mama. To respecte mibeko ya tata nzambe. To respecte mibeko nyonso kopesa abeka na biso tina kati ya lingomba. Po ete mobeko yango ezali lokola panneau de signalisation na code de la route. Moto akozwaka motuka te atambola kaka boye, il faut akota na kati ya école de conduite. Ndenge mpona kokoma mondibi, ata okomi molayi monene ndenge nini, il faut leka kaka na kati na catéchisme po ete oprendre o apprendre ba fondamentaux. Oye ko permettre oye ba mondimi azali nani. Biso nyonso to kotambolaka, to zwi ba voiture pona koya awa, to respecte ba panneau de signalisation. Oye bike awa il faut contourner, soko leki boye e komi accident. Awa wa ezali route interdit, na koki kokota te. Awa wa il faut na rouler na 30. Ah, ba panneau de signalisation. Nzambe apesi biso yango. Poete to koka kokweya te, poete to tambola na droiture. Même na kati na nzela soki ba nzela ezali misato, ozali kotambola boye, suka na yango accident kozwa yo. Tata, maman, est-ce que ba panneau de signalisation oyo nzambe apesi? Po na kobikisa bomoyi na ngai, est-ce que nga pe nazali ko respecte yango? Ndenge na respectaka ba panneau de signalisation? Mokolo mosusu nazali kotambola na komi esika moko na monike na bungi mwa buke moto alibi na ngai ah na tuni me na koke moke de boya libi me oui mais c'est simple kota kota pola moko boy ayi no mi moyena kote za te pa ya bité nga na kota rango kota me nga na yibi ke panyo pano ezali ya kota na makola za na panote. Alors, il faut que je continue à kota mengana kota ka mengana za na voiture. Est-ce que na kota tata maman mibeko oyo nzambe a pesi biso esengeli na ngai na yo tokoka ko respecter yango. Yango na tata molimo mosantu azali ko attirer attention na biso tango nyonso sur les dangers qui nous guettent. Ya le bitango oyo ezali tango ya tata molimo mosantu. Tango ekoki nzambe alingi ko récupérer bana na ye. Ngai na telemeli wapi? Yo o telemeli wapi? Papa Simon Kimbangu kianganya azali koloba batela elembo na yo, batela kondima na yo. Ata motungi seza ndenge nini, batela yango. Po ete tango oyo ekomi tango ya pasi. Esengo ekozala, esengo ekozala kaka na baye oyo bakondima. Parce que kozala kretien ezali kozala mondimi. Kondima liloba na tata nzambe, kondima mobeko na tata nzambe, kondima mosala na tata nzambe. Esengo ekozala kaka ya bandimeli. Mama na dirija. Pesa biso esengo ya bandimeli. Esengo ebelemi esengo ya bandimeli. Boyi kampiko bosepela. Esengo ebelemi. Esengo ya bandimeli. Ah, moni pa pasel pa zane. Corisse a dit que on a encore sa répétition. Hein, ça, sa répétition a eu mon corps. Nzembo wane kolobaka, esengo ebelemi. Esengo wane zalikaka yabandi meli. Esengo wane ebelemi, esengeli teto yikampiko. Poete to sepela. Donc, tata, maman. Na tango oyo
esengeli na ngai na yo toika mpiko. Soki toiki mpiko, soki tondimeli, ne natangu wana ngai na yo vraiment tokobiki sama. Yangwana batata na ba mama totangi na kati na mokanda na Timothée. Timothée ye azali mwana ya mama Enus. Ye asali pe azalaki presque fils spirituel ya Paul. Paul azalaki komela ye mingi tango azali ya kokangama, tango azalaki na incarcération et ezali deuxième lettre na ye. Nini Paul azali kosenga nakati na mwana oyoyo azali kolanda mosala azali ko transmettre ba valeur po ye akangami azali kosenga ye azala na perseverance alobi zala na perseverance zala lokola soldat po ete soldat akoyokela kaka moto oyo enrolé ye. Le soldat n'obéit pas à n'importe qui, il n'obéit qu'à celui qui l'a enrôlé. Donc mon arabi somo quand même awa ba zui ba policier ba tie bango wana ba koyoke la kaka oyo mokonzi a lobi oyo moto mosusu a lobité tata mama ngai na yo to bengama ngai na yo to zali ba ponami na kati na mosingomba oyo. Baye bisi biso ke ngai na yo to uta na likolo to kiti na se awa pona kosala na lingomba oyo lingomba kaka moko ezaki na likolo kita na se oyo tata molimo mosanto azali mokambi na 4e generation oyo ngai na yo to kiti na se tozali koyokela nani. Ye alobi biloko misato kaka ekopesa biso bomoi bolingo mibeko na misala me koloba yango ekoki te po mokanda na nzambe elobi koloba yango te kobomba yango te me kosalela yango. Eske ngai mpe nazali kosalela bolingo? Eske nazali kosalela mibeko? Eske nazali kosala misala ndenge nzambe alingeli yango? Pa ndenge nga na lingeli me ndenge nzambe asengeli yango. Po toyebi ke okoki na yo kosala me soko sali ndenge nzambe asengeli te yango ezali na mbeba. Bana na Israel bakotaki na kati na negligence parce que Abraham akabolaki nyonso alobaki na kaboli ekoki te salela ndenge nzambe alingi pa ndenge yo olingeli. Est-ce que bolingo wana nga nazanango? Est-ce que mibeko ngai nazali na yango? Nazali ko trahir nzambe te? Nazali ko trahir foi na ngai te? Tango nayebi ke oyo nazali ko sala ezali mabe. Tata, maman, touti ko tanga ke nakati na mokanda na Ephésiens, pardon, nakati na mokanda na Timothée, totangi ete nakati na ndako ba vase ezali ebele. Vase nyonso bakotia kango na motala kate tokomona kana kati na ba vitrine mama akotia sani yo ya kitoko akotia vase ya kitoko me ba vase mosusu ezali ya pamba pamba. Vase ya kitoko bakobimisaka yango kaka soki moto oyo yo azali na degré wana aye nde okomona bake kobimisa sani wana nde baye kotia yango na kati na mesa ezali sali ya utilisation habituelle te. Soki na kati na ndako ba vase d'honneur ezali pe ba vase oyo ya utilisation journalière mokanda na tata nzambe elobi soki ngai na yo totosi tata nzambe soki ngai na yo tondimeli ye mpe tosaleli ye na solo na bolingo mibeko misala tokozala ba vase d'honneur bakotia biso na likolo po ete bato nyonso bamona biso moto oyo akolongaka bakopesaka ye tango nyonso coupe ntango ya pasi
Tango oyo nzambe alingia sala likambo na ye Satana pe atelemi makasi ndenge yango komami na kati na 1 Pierre. Na 1 Pierre d'abord 4 verset 7 balobi la fin de toutes choses est proche. Soyez sages. Suka ya makambo nyonso ekomi pembeni. Bozala mayele. C'est-à-dire, bazali komenga biso na discernement, na bososoli, poete suka eye. Wane zalinze mojete ki aroye mbakatango nyonso. Donc, tango tokeyi na 1 Pierre 5, 8, balobi, soyez sobre, veillez, votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il doit dévorer. Natango oyo Satana telemi a doublé ma ardeur. Poete aligi ko kende ye morote azali ko luka nani oyo ye akomema. Mais tango alabi nani oyo ye akomema ba nani. Bana na tata nzambe. Biso. Poete ba ye ya ye baza deja ya ye. Ye aligi a mema bana na tata nzambe. Biso. Aningisa biso. Alongo na elembo na biso. Akitisa kondima na biso, poete akoma komema biso, yangwana tata, maman. Basali biso, appel à la persévérance. Dimanche, l'équipe arrive na biso, maman Mwilu, a persévéré, poete azwa elonga. Leloyo, biso pe bazali kobenga biso dans la persévérance. Poto kora ko lutter. Natango oyo ya pasi etoko kwa kolonga. Moto kosala na esika na yo azalite, tata mama. Esengeli na ngai na yo, vraiment toyika mpiko. Soki toyiki mpiko na mosala oyo, soki pe tosali ndenge tata nzambe alingeli na bolingo mibeko misala, natango wana elonga ezali na biso. Nde toko zala ba vase d'honneur. Puisque ye alobi yango, biso toko tambwisa mokili oyo. Mama pesa ngai nzembo. Mais toko tambwisa mokili oyo ndenge nini? Il y a des conditions. Ngai na yo kimbangis toko tambwisa mokili oyo. Ezali rêve te, c'est une réalité. Paul iloba ya nzambe kolekaka te. Soki alobi eko salema. Est-ce que yo pe on dimi ko tambusa mokili oyo? Est-ce ngai pe na ndimi? Biso to ko tambusa mokili oyo. Na lolenge ya sika ya kibangu. Mute ko bolingo pe misala. Yango takisa ya pandimi. Mute.
biso tokotambwisa mokili oyo soki tosali na solo yangwana tango nyonso na kobanda ndako ya nzambe tokopretaka sermon ndenge mama ya konesa kosambelaka tango nyonso tosala mosala oyo na solo po ete mokolo ya lingomba oyo azali l'esprit de vérité alobi na biso tokotambwisa mokili oyo baye oyo baponami baye oyo bandimi mpe basaleli bakotambwisa mokili oyo na solo solo ezaka na biloko misato ndenge tozali komona trepie oyo ezali awa trepie oyo po etelema ifo makolo misato nyonso ezala moko ezali bolingo ifo ezala na place nango mosusu ezali mibeko misusu ezali mosala yango ezali trepie de la vérité moto nyonso oyo akosalela bolingo moto nyonso oyo akosalela mibeko moto nyonso oyo akosala misala ndenge tata nzambe alingeli moto wana akotambwisa mokili me moto wana mpe azali na mpasi po ete satan azali kotuka ye bakobwaka kaka libanga na nzete oyo ezali na mbuma satan akotika yo te akotika ngai te akoningisa me ye alobi bomilengele la vigilance veillez sur votre foi veillez sur votre empreinte spirituelle batela kondima na yo batela elembo na yo mpe to confesser to se repentir david amonaki ke ye azali mokonzi me ntango akwei asalaki nyonso po ete akoka kozonga epai ya tata nzambe mokanda na tata nzambe na jérémie 8:8 elobi estceque moto akoki kokweya sans ke atelema soki oyebi ke okweyaki senga pardon epai ya tata nzambe banganga nzambe bazali mpo na kozwa confession mpe esengeli na biso tozala toujours molende nde tokosukisa na kotanga na mokanda na ephésiens Ephésiens 6 Ephésiens 6 de 10 à 18 Motola motola kati na ndaku na devoir à domicile akende kotanga yango tango tokotanga yango bandanga imoko zwaka ezaleli na yo tiango na kiyungulu ya molimo soki ozwi moko otie wana oyunguli mwa moke otala soki ngenza ezali soki ezali te Ephésiens 6 de 10 à 18 po ete tokoka kozala na vigilance po ete tobatela elembo na biso po ete tobatela kondima na biso epesameli biso les armes spirituelles du chrétien mondimi oyo andimeli na solo tokotanga na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosanto au reste fortifiez-vous dans le seigneur et par sa force toute puissante revêtez-vous de toutes les armes de dieu afin de pouvoir tenir ferme contre le ruse du diable car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre le prince de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans les mauvais jours et tenir ferme après avoir tout surmonté. Tenez donc ferme, ayez à vos reins la vérité pour ceinture. Revêtez la cuirasse de la justice. Mettez pour chaussure à vos pieds le zèle que donne l'évangile de paix. Prenez par-dessus tout cela le bouclier de la foi avec lequel vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du malin. Prenez aussi le casque du salut et l'épée de l'esprit, qui est la parole de Dieu.
faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance et priez pour tout le saint. Tata, mama, mokanda na tata nzambe la kibiso, poete tozali makesa, ya tata boli momo santo, na suka oyoyo, sata na pa telmisi makesa na ye. Mais baroya kobundisa yo boyete, yalobi, et tumba oyo, ezali ya bonzo tote, mezali na molimo, baroya kobundisa molimo na yo. Yangwana, tata, maman, esengeli na yo, olata solo. Ceinture na yo ya bondimi na yo ezala solo na ceinture na yo zala na bolingo zala na mibeko zala na misala zwa kiyunguru yo moko met ton comportement à l'épreuve de ça. Est-ce que dans l'amour na za wapi? Est-ce que dans ma commandement na za wapi? Est-ce que na misala papa Simon Kimbango za kosenga na za wapi? Ce qui ozali ko sala auto-évaluation te okoye ba parcours na yo te okoye ba intensité ya kondima na yo te. Donc tola ta vraiment la vérité ye alobi. Prenez le bouclier de la foi ndenge papa zali ko loba bate la kondima na yo poso ko bateli kondima te okoki kokweya batatala ba maman mokili oyo ekomi na makambo ya ndenge na ndenge. Nyonso oyo tata nzambe atie po ete mokilie zala batu bazali kokwesa yango. Mais en même temps pona kokwesa bana na tata nzambe. Batata na ba mama topesa mayele na bana. Telefone na yo yandaku na kolobaka yango na lobi lisusu. Telefone na yo yandaku ya 09, ya 01. Soki ofuti yango te bakati. Mais Satan a tiré téléphone benga mokili mobimba. Moussous pas ali banda 9h ti a tika ka téléphone na midi pour alia. So ki alia zongi lisusu. Mais benga na yo pa union so problème ezalité. Makambo nyonso ya mabe oyo ya bonzambe te mais ya mabe ba tie wana. Siko nem tozan ba télévision si na ndar ba lebi. Mariage au premier regard. Donc, il y a un peu de temps pour éviter. Maintenant, c'est la science qui te dit papa A, papa Albert, maman Laetitia. Science a montré que binomi parisien a 90%. Moubali a moi yébiété. Moi, si on peut yébiété. Boki kala la télévision, binomi balé boye. Et Solingo balaye? Oui. Vous ne pouvez pas l'aider? Oui, tu n'as pas été comme coquille. Ce qui est aux animaux, il était ban à la bise au baroque. Et comme le bille, mon canard en Zambé, dans Proverbe 6, 22, la qui s'amoua Nanzela, Oya Kolanda, Pota Wakokola, Bossa Nayamote, ban à la bise au baroque, la canali banda à 75%, 25% Nandaku. Ma cambo, Oyo, le man a été, mais il y a Yéba Yamode. Tant que nous avons dit que c'est un peu, qu'est-ce qu'elle pense là? Pour le chapitre, il y a un peu. Tata, maman, Satan a continué de faire un peu. Pour être à quoi ça, bandimi, il y a papa Simon qui bango. Tata, mon livre, mon santo. A yébi que, il y a un bon bacabana, il y a un kati de mandat qu'on a mis. Bano, tu regardes un bango, ah ouais, tu connais qui ça? Retour dans la Bible, est-ce qu'on dit moi na yo? On dit que moi na route pas ya tatan zambe. Oui, on peut changer les alipokolis aye. Oui, mais Satan est beaucoup de sa virus. Kaka na ba télévision, kaka na ba portable. Bolingo monsieur est comme virtuel. Batuba yé banité ba mona na te. Basolo la kana téléphone. Allez, balini ba bala. Monsieur zoukou te l'obité. Tous à la maïele, les jeunes garçons, soyez sages, puisque vous êtes l'espoir de cette église. Maman, vraiment, toi kampiko. Et sengoezali. Et sengoezali na baye. Oyo bandimeli tata moli momo santo, poete bango, bako bika, pe bango bako zala na ye, na
esengo oyo ya suka tozali na 4e génération génération ya suka oyo toko kota batata na mama ezali génération ya 1000 ans tala na tango na kala bato bazali ko vivre Adam vivre 930 ans biso siko soko komi na 100 ans et komi vraiment donc osali exploit. Ce qui est dans la 4e génération, c'est longi, tu compte dans la génération il y a 1000 ans. Nani oyo alingia kufa, nani oyo alingia bika. Choix est allé na biso ya mwana tata maman, to yika mpiko na kombo ya tata mwana pe tata moli mo santo. Amen. Totalement qu'on a répondu. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber dans la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Engenye kudi twenda kwetoku